voix du peuple, oh, la voix du peuple, oh, si tu as bien, oh. Vincent Chilouizi, étoile de la presse. La voix du peuple, toujours longueur d'avance. Les informations partout dans le monde. La voix du peuple, toujours actualité na actualité. La voix du peuple, maman Nangaye, oh yango eye. La voix du peuple, avec Vincent Chilouizi, ils ont la émission de la presse. Salut et bienvenue, chers amis téléspectateurs, dans votre émission Rendez-vous Valable. Rendez-vous Valable dans Bisso, les Lotosa, une fois de plus, dans la résidence, il y a prophète de la nation de l'île ici, tout ce qui s'est dit dans l'Italie, actualité dans Bisso, que ce soit dans le côté politique, dans le côté musique, et pourquoi pas dans Bonzambepe, et à la fin, pourquoi pas vous divertir aussi. Dio, il y a pasteur Denis Lessi avec Vincent Toye, parce que maman solo lana bino ezali, prophète Denis Lessi, tout en vert. Bonjour. Bon, le gars a problème à débiter. Bah, il me dit que n'est-ce pas la godé pour Libaya. Wana meilleur s'appelle. Te ba bisko ne o continue aligné na e. Te ngana na temps. O muta ba couleur. Te na muta temps. Ba couleur nangé za respecter. Moté na cassé na pembe. Ba couleur nangé za respecter. Et puis ça ba biloko ya solo. OK. Ça biloko ya solo tout ça biloko na biso kilelo. Kilelo yango. Kilelo ya yo ana yango yo ngape na kilelo. Ngalo na nenga ya ba Bidjan. Ya Bidjan ka so wuti ba na yo. Okomi vantar na hivi ko wuti Côte d'Ivoire linga mukile ba. Ngala. Na comme de West Afrique. Mais kitoko Ah merci. Solo elanga ta moko. Merci peut-être la yelo prochainement. Donc kilelo yango ana. Donc ezaki boye peut-être un prophète. Un prophète. Après ça il déjà. Après ça il dit biloko yango au monde comme na couleur. So taille même vert, rouge. Mais il faut que mélanger ngo bien. OK. Faut na mono ke na oti na chaussette. So ke na ngo bien te mabe. Il faut que na ngo cassure ba nini. Mais ça peut y abeta na e ndenge ya moneli. En tout cas mais nazaki place nazari na côté na YouTube na mon anniversaire il y a mère Nabiso, maman Nabiso Tina, en tout cas on a profité de ce que souhaiter maman Tina Lessi. Joyeux anniversaire. Mais on t'a pas tout sous ba chou ba tout ba ina ba likita oh bokabwana ba kufa 5 ans yango bazaka susute. Mais bon anniversaire ya maman Tina na prophète. Mais il y a un lobby ngaya lobi na ozela bino ba prêtre botianga maboko bazama ilu kulasi ba nani ayepe o nani comment nani ouais sala Kofi clip na mwasi na wana Blaise Manzambe OK azape na kini donc ba prêtre baye si batunanga ba otika lobi to péter on peut botama sous jour il y a Tabas na sala album obini na sala album comme on pétage. Prophète, il y en a 4 titres. Oh. Yo moko kundana ba musicien chrétien ne ba ba pasteur. Est-ce que yo pasteur oko masu musicien chrétien? Te na sala musicien manaka. Na ozongela nzembo na mo akala plus pétage titre mususu et puis na donc 4 titres. Comment il y a maxi single pétage. Oyembani. Alingi kolora nga mobikisi na ngai atakati na lilita ye bakunanga na ye. Donc na banzembo na ya pétage osakani pétage. Donc biloko ezali ke batunanga yo ye pa na Yesu ye na pétage. Nzembo osakani pétage. Donc ekozala somo. Album le plus vendu koleka na Fali. Est-ce qu'on a nzembo pétage oyembela nzambe to? Na oyembela nzambe. Mais na opesa pe ba leçon. Ah, donc bah tu vas sérieux pendant na sala featuring na Fali. Aye malakati. Fallait oyemba l'album là. Faire pas oyemba. Quand na 4 titres là. Na 4 titres. Na moko sikoyo na oyemba ngona jipe. Na papa chéri. Na minze manzam. Donc comme ça bena vision aussi na suka ya aussi l'album. Donc on a mis ça au prophète Denis Lessi bientôt à studio. On a mis cet album. On a producteur. Clip à danser là, va danser. Bah on a mis clip à Kofi à Kosa. Na ba danseuse.
Donc Prophète c'est l'album. Ouais. Na ba danseuse. Oui. Ba obina. Oui. Mais voilà ba olata décemment. Ba olata maintenant de balata ka ba danseuse tout balata. Jeep maintenant wa pilote paye tout ça bani na ba plage bani. On louer ba danseuse to au ça recrutement ba danseuse. Non ça recrutement ba église. Pour après chaque 5 ans il faut na administrative. C'est là. Au ça recrutement l'église. Ouais. Il y a ba danseuse. L'église nyonso. Mais ba danseuse ba obina na kati des clips na au ça wala tablo ba mikuse. Non balata nde ba danseuse tout balata. Mais ba bimi na l'église. Ba obeta world. Donc calamité toi no to kuti pe rap. Ouais, rap quoi. Leader. On fait des directement parlant de la photo de Kofi Olomide et Sani. On fait des logos la côte c'est un moment normalement une émission dans le lobby. Lobby va Olanda et pas B1 na oya présenter album. Et pas Papi Mbombo. Ouais. On a maman na pétage dimanche donc tu vois là na bis. Donc dimanche donc les gens retiennent que Benny Leti bientôt studio. Et au salon donc voilà on lance recrutement pour musicien. Té ba misete ka ba danser. Ba musicien na évidemment na oya mana Fali na oya mana nani na oya mapena nani JB na oza soliste mon père Mokili. Mais ozara la besoin ba danseuse. Danseuse oui. Recrutement. Ouais. Donc tout ça pendant na buki faut IGF il faut na l'accès que Marie na nani na danser. En tout cas. Ouais mais so ngo teka ba chaîne ngeza be usko yimbe na nzambe ba teka ba chaîne. So da yiba nzembo. Yo teka nzembo nzambe. Na nzembo naturel pezali. Ya bon pétage nzembo nzambe. Pétage nzembo naturel. Non, ça dit que na oté abatu na opesa conseil naturel. Kolingande na loba biloka ngonyo sote. De vichi ba yimba ba éducation. Éducation voilà, ne ba yima mabele et siko na yimba pétage. Oui, kaka boy na loyenge une église ozwa pétage. Oya pe mutama ki ona ozwa pétage. Siko wana oteka cha. Non teka ko. Mais à maman na ndule. Et ndule oyo pende ko betama on dirait tout le côté ko betama. Donc côté bato profane ba se retrouver, bato nzambe va se retrouver. Album comme on pétage. Tozelango. Et puis na tie liso à Jésus à Otal. Na kata nani. Yo mona liso à Jésus. Ouais. Mona wa. Na vision. Yo mona Jésus. Abimela ngako. Bona bana archinde. Ala couleur ni. Ah, amundele. Mais si on a l'air ngana mona ge si na dimension mususu. Mundele pela. Na mona Jésus 3 fois ko. Mundele le roi yo za imwa muke. Ah, papa couleur wana yo bango nezo ngenga yo mona ondeni. Opesa couleur a ondeni. Sko iloni eso ni Jésus. Ye wana. Aisa go ngai Jésus. Oui, Jésus ya Angleterre wana tete apparition penda ya divinité. En fait ba apparition ngana zo ba apparition ebele. Yango moni batu bakoka ngate. Ponga penda na kutana na Nzambe. Mais mutu mo sans blague ndeko nanga ngai penda sans blague batu penda soki ngana zaki na Nzambe te mutu nanga Nzamba ko oboma nga depuis longtemps. J'ai commis beaucoup d'erreurs. Na yoki li solo no mo lobi ba bisinga ba bi bon là isa na yoki dès na ba ki comme na yoki en fona autour na yo mo eza na émission comme ça mutu abetaki pe li solo yo kango. On me dit que vous êtes une famille oyo qui sezaki makasi. Non, faux. Babi boa bata kisi. Non, faux. Maman na bino to papa bino zaki ba kisi. Non, faux. Famille nanga ya basaka tapena wana. Oui, vrai musanga tapenda. Famille na biso na kisi ta. Mon père s'appelle Lessi Mukengo, un homme de plus riche à côté Basagata. Les gars vesinga na lara, les gars oboliko na mbongo, les gars. Donc c'est le patron de ce nom. Aïe na kisite. Problème de akoufa na mai. Aïe na kisite. C'est un patron, un homme bien qui avait un millionnaire qui a atongi boye na mboka. Atongi biso tutambo na bakano, tutamba bakano rapido net na biso za nango. Toi na atia ba groupe électrogène, atia ba en fait azaïnet grossiste. Yem dazo fourni ba magasin nyoso à côté na biso, c'est-à-dire atie ba magasin na coin nyoso. Alors azaïna ba grossiste et puis azaïna ti ko azaïna ba bateau, aza na ba boîte, ba bar, ba nani. Mais sikoyo azazo que de renforcer ba période momwe, ba conteneur mo zazo kenene ba conteneur lumbashiwa. Ba il y avait piraterie mo zazo salima ba soma ba marchandises, ba nini ba pétrolier, ba bateau pétrolier ba soma. C'est un homme un multimillionnaire. Mais na comprendre te batu balobi ala kisaki na kiste koko nanga
lokuta c'est un menteur parce que nous avons des gens de même village, on a des gens autouti na bango Mokemole Saïban c'est un homme d'affaires. Maman nanga c'est une chrétienne, vraie chrétienne. Legi na c'est un pasteur wa teanga. Ba musu baza ba kimbangiste côté maman nanga 3 quarts baza ba kimbangiste. 3 quarts côté papa pe bango tout ba pasteur kimbangiste. Nous on n'est pas dans une famille de fétichistes. Quand on est ba pesanga kombo, comme on a lesi iko Denis Claude. C'est l'ikola né azala nganga. OK. Koko. Ba koko. Siko ba pesanga kombo nanga na petit nanga Gustave ou azali directeur du cabinet adjoint ya ministre des transports. Donc yé nanga to na même kombo wana. Mais ngana longolango po ezali kombo malédiction. Ça dit na omona ngo makambo nanga ezo simbati. Alors na longoli pe Claude na tikali ka Denis Lesi. Et dans notre famille na maman na biso côté maman toi na nganga moko. Côté ya maman nanga leki ne asuka koma nganga o azolo bananga iponga na sa politique pona koma ka mukonzi ye wana nde a otindika ngawana a combattre nga otindika a lo balanga te bana enfance ayib sanga ka na okoma mukonzi Blaise Banzambe asakolinga lelo alobi okoma ministre bato ebele basakolinga ane oyo menga tsiko na kimaka pouvoir. Je sais pas si je dois croire à ça. Manzambe m'a dit ça. Que na banda députation na comme ministre na comme boyeba koko nanga na non na yipsanga plus de 100 pasteurs basa kolinga loko. Ah non mais na famille banganga. Na famille non, na famille c'est non. Ya maman lobi oncle no zanga. Non, na lobi a jeune garçon, ya mikolo yo. Ça dit jeune garçon. Koko na bino pas zanganga. Non, koko ya bota tata nanga ti. Na famille kaka koko moko. OK. Koko ya bota papa nanga. Comme on est les chez tout justement. Koko moi si na besoin de sage femme. Donc famille à père nanga papa nanga za chrétien catholique. Maman nanga za protestant. Parti biso baza kingangi sa épée catholique. Abongi motema commune na nai. Na famille na biso bango nyonso ba pasteur ba noko nanga ba papa leki tout pasteur. Donc na famille direct nganga za te. O ana jeune garçon kala mingi te ka komi nganga kala mingi ta. O ana nde koko ya ba koko nde kana ba famille. Très bien. Mais la famille Lessi n'est pas une famille de féticheurs. Merci beaucoup. Merci beaucoup pour cette précision. Et Aneti, toi famille à chef. Et Aneti, Moussengo, qui veut dire chef. D'office chef nyonso. Et pas à Sagata, ana bankoi. Mais biso ton dimangote. Ana bankoi nanzoto. Soka kufite. Au moins Moussengo pas kufa. Il fallait que potona mutu moi longole biloko ana azwango. Souhaité à kufati. Moussa a fait déjà. Donc, en tant que chef, ala ba nya ba nkoyi na nzoto. Faut mutu mwa benda ba nkoyi wana ekote pa na ye. Soki ba boya ropola, mais on kufati. Chez nous c'est comme ça. On kufati. Donc, yango monique. Nzambe to satan. Nzambe te wana mais catholique bandima na bango coutumite. Ya za catholique. Te wana nzambe te, wana nzambe te. Or, biso to boya na biso. Biso na confusion sobi wana nzambe te. Po lo bana zaki musala nzambe munene na catholique. Les catholiques acceptent mélange à coutume. Religion na bango. Non, la différence par rapport na biso réveil et pas na biso réveil, ngana ndima certaines coutumes mariage ba bloc ebele. Ba miniki mitenge na ndima ngot. Mais problème oyo tozolo ba wana oyo za na nzoto papa. Ozo yoka ngopo yoka. Yo moni musengo bazwai. Bazwai te. Soki nga na bisko na zonga mboka ba pesa nga ngo na zwa. Et comme pe na nzoto na yebo pa usaka na nga abimi apesi mpoti yake. Miso kufi o mona sute. O moni mbonda moko na benga ko mon krawana. Soko ba obeta ngo ye na simotali komi avec. Et pa ba sakata tuna musakata nyonso ayebi histoire a oyebso. Ba beta ngo so muta obeta ngo a sauter à côté mire. A côté nzete a sauté ake na ndako so ba beta ngo awa onkra wana ju musu na obenga ba obeta na bengio pardon na bona comme avec le prophète Denis Lesi la photo de Koffi Olomide et Sali baise au niveau internet Koffi Olomide habillé na ebité wana benga ngo tenini ni wana hein na ebité so moni yango na moni yango batinde ngo bon ebi Koffi aza mutabez Koffi aza muto il faut ba lobalaka ye Koffi
Moni mama fallait on hésitant trop, il fallait akene na babi tene weza ceux qui marque Rick Owens. Donc naïbi à bière na mo bazala en Angleterre, naïbi babilo connaît. En fait ala ta babilo mo ya solo mais c'est quoi ils correspondre na yété. Il correspond à être un musicien. Il y a un solo bat. Ils ont bilo mususu et pétage. Là tu as bien mais à pétage. Moi moi ça dans mon clip na Diamond. Et on était robe mon bilo on était à Bassi ba miya ke wana. Ezali. Na beta moko wa to monango. Net lelo na na yoji moko ya lipeka moko boy. Ya foulard tina se na la chemise wana. Et bien ça on l'a dans émission l'autre. Donc pour na OK nango ce qu'on a pantalon les ce qu'on a ba zana ba biloko neti ba plastique ba tie ba poche ba plastique et tout ça. Yo na Kofi bo sara biloko moko. Dans le bien. Dans le bien et lamba ezalaka te pona nani pona pauvre. Et lamba na tuna couture moi ebisanga bilamba esa ma pona ba riche. Ba haute couture esa ma pona ba riche. Ba bilambo ya série. Bon, na ibi na griffe ngote. Mais loko alati c'est que loko sérieux mais bon. Loko ske bo ba tu sapato wana ne. Mais ba sandal wana na sana ngwa wat. Ya mo bondo wana lo ya basi. Bon, nanu na bimisi matériel ta. Omoni ba sandal na beta wana. Siko ya likolo nango ezati. Omona ketch mo na lati ya munene wana. Et na siko na ba série ya biloko wana. Meza talon bongo neti ya yete meza ya mystique. Za mo ko musu na lato ngo. Heureusement biba bimisi po ni. Exemple ba lo bageza ya basi. Te en plastique. Musu sukutu eza na ngo ba biloko musu na ngo na fona kabango ba musicien parce que na ko lata ngote. Ba pièce musu ba tinenga na ko lata te. Mais à la tine à star il faut loba. Kofi pour balobili, c'est ça le principe de Kofi Olomide. On doit parler de Kofi. Ngana est en idéologie moko. En bien ou en mal, on doit parler de Denilis. Na bossana kiki la nana sa chanson moko fona ma Kofi. Style ya Kofi. Mais le combat style ya Kofi ya Chacho et Pelisi Moto na Nati Lokolo Nati apeta quoi Nati lobi ke Chacho za style ya Kofi te za style Kofi akuta mais s'imposant. Oui, Chacho ezala na mboka mais Kofi s'imposant nango. Chacho ezala na mboka. Te Chacho ka style wana ya zoyemba na ezala nango mais sikoyo mwa Chacho la Chacho mutapesi Kofi mutaye ko ye to ye ba pas tout mais au rythme wana ezala nango o ya betaka. O Kofi abetaka. Si le Kofi abetaka. Ezala nango. Mais siko ezali. Mais siko Kofi muta créé siko a empêché en plaire ya Chacho mona ye nango. Zela to sola bien. Mo Chacho. Chacho, je ne parle pas de mots. Je parle de la rumba normale ou ezali normal. Rumba eza ya batu nyonso. Mais oyo wana rythme Kofi azo beta wana, eza rythme mo ebetama. Mais ye aye ko créer yango ekoma Chacho. Après ça voix na ye, après ça identité na ye, après ça ngo kombo wana. Dire que Chacho te, il y avait le rythme là. Mais pas le mot Chacho qui a été créé par Kofi lui-même. À moins que Azana révélation mususu mais a prouvé biso qui a fait ça. Parler du rythme ya Kofi. Nati Lokolo a raison. Il n'a pas raison parce que wana et olaksaye que à contre Kofi. Nati nazo peso conseil bato bazo bambo déjà ko komi trop fali. Nde ba beta ngai. Donc yo oza journaliste moko ya grande envergure, zala toujours juste, zala au milieu. Chacho za avec ya mutu na biso Chacho. Kofi. Ah ya Kofi. Mais rythme ya betaka, eza rythme normal et beta ma depuis kala. Donc wana batu wana ndenge yo yebeli pena makambango rythme siko to ba rythme ngo batu ba beta déjà rumba o ya marque ya Kofi wana e beta maka avant Kofi oui naiti nani ya beta ngo e beta maka na lingi polémique mais Chacho ndenge ya lambi yango hein kuku kanisa lisusu makamoto solo langa na yo mwana toko botaza yelo mumana yo donc la biloko la biloko bon ngana koba naza koba papa soki na koba kuku banzanga na photo te kuku banzanga na photo te po nansi na chanja nakoma na ndoto mama ye monzoto ya sopi nakoma kozela ero ala biso tozali kolanda kopi est-ce que na kobosa na histoire voilà Chacho Chacho voilà c'est Kofi
Donc, si on comprend bien, Rumba ezalaka nango. Rumba ezalaka nango. Kofi a s'identifié nango à l'ambiango. À l'ambiango, a créé voix na yeneta Jacob de Vario. Bientôt créé. Kofi a bien oyemba. T'es faux. Ayeb oyemba pour voir na des autres abisso sexy. Il y aura place au quai. Mais ça sexy. Ah, on est là sexy. Bana basi maboko na tolo ta Kofi ayemba. C'est ya lokuta. Na kena na ba boîte, na pardon na ba. Non, na ba restaurant. Non, boîte na kena te mais ba restaurant net sur na ba ville pas ya mama esbai. On est à Fongoli on a musique beta ma. Mais musique a Kofi mingi ndezo beta na ba grand restaurant. Et les zo comme ça. Na ba grand restaurant nyonso à Congo. Musique beta ma ka Kofi o ya kala. Hein nati côté là benda. OK moi mon père. Mais moi aussi je n'ai pas aimé le disque de certains musiciens. Bon, au nom de mon frère IGF, Alingete, après Sibino, Mbongo, pour ça, disque, pas pour insulter le pays, c'est pour montrer une seule chose. Mbongo à l'État, Koliate. Bilog à l'État, Basimbakate. Pourquoi on a le Beloko? On a dit Kofi. Parce que c'est tout le monde qui est d'accord. Qui est d'accord parce qu'on parle du peuple. Alingete n'a pas un contrat avec le peuple. C'est un inspecteur général des finances. Son problème, son message est resté catégorique. Kolia mbongo à l'État, koyiba mbongo à l'État, mbongo est à la disposition na yo salelang. Redi a yembi batutu ba yembi kitoko. Mais kokende ko toucher l'économie, ça n'est plus la notion de l'IGF. L'économie que IGF na lobby non IGF bon il fallait tonga pont et que tonga na deux chambres salon. Le peuple n'a rien à faire quand un député vole l'argent, quand un monsieur ministre vole l'argent, oui, on doit éveiller que bato là ba yiba mbongo te. Mais l'économie du pays, ça ne concerne que le gouvernement. Ça ne concerne pas les finances. On l'a dit bien. Bien. Ah, on est la seule personne à téléméler. Je sais ce que j'ai fait et je sais ce que j'ai dit. Ça c'est l'éveil patriotique, ça devient autre chose. L'éveil patriotique. Oui, ça c'est autre chose. Papa ngaza clair hein. Clair. Pour nasina yogi déjà, babandi. Keba na IGF wana. Keba na IGF wana. Ba komi ko kende ko kotisa. Comme une invitation comme président, comme une invitation, balingi baboma, babebisa, papa, o nazolo ba ngana mutu na santa kabilo ko pe na eba biloko. Botika ndeko na ngai chef asala musala na e bien. Lia mbongo na yo, mais batu muso ko lia mbongo mais qui a changé vision ya mbongo ya le pour créer mutu problème. Je vise pas Kofi. Je ne vise pas Kofi. Okay. Je m'adresse à tous les musiciens qui mangent là-bas. Batini binobolo baké loko moko. IGF, ils allaient ennemis à peuple été, ils allaient on a pas battre la finance ya gouvernement. De façon que ceux qui battent sur poste qu'on y battait, ou que nous ça la boïté. Peuple la mouka bazonyo kolabino, on est comme le romsus. Ça c'est l'éveil patriotique. Aux arts intellectuels, vrai ou faux. La mouka bazoko sabino, ça c'est un message d'opposition. Ça n'a rien à faire avec l'éveil patriotique. Et ça ne peut pas coller dans Nzembo IGF. Ngana sepe na Nzembo anati, Nzembo opposition. Et oui, une intention à IGF te. IGF a kokota biloko privé à Batou, te bandako à Batou, banini non. IGF son problème c'est limite na conseil pédagogique aux ana fonction à l'État ko yiba mbongo à l'État. Pour servir mboka et tongama. Mutake ko yiba ndako na e en Espagne ake ko tonga bandako ba image ba olakisa ça concerne pas les gens. Mukolo mukomoda numéro 1 IGF azaki un peu non ngande na réagir na place na ye. Na yebi makambo zolobama. IGF a trop de combats. Bako bandako yebisa président ba bandako yebisa batu opposition batu IDPS ba ni ketala muto yo akomo luka poste ya présidence. Tala comme luka boye akomo buka nani na banzembo bakomo yembele trop. Or intention na ezali kaka bato ba mona te que IGF ezali ennemi ya gouvernement. Parce que question mo kana tout normalement mo kofi ayembi. Pona mboka ezali okuta tout. C'est l'opposition. On est à langage d'opposition. Yango bazolo va peut-être azoluka po ba combattre ba tike ya beta na poto. C'est un message d'opposition, ce n'est pas un message d'IGF. Message d'IGF ezaka moko, salela mbongo.
salela musalo yozo sala limité na ba prime na yo na ba salaire ne vole pas. En tout cas, donc, tu retenir en Obongo, mais si pour la sortie, il y a Ferrego là, le padre, Azali Banda, tout le monde. Bon, en tout cas, zéro impact. Zéro impact. Tout le monde comment soupçonner qu'on dirait faire Bakanga été. Parce que quand Bakanga papa et ma, TV5, la chaîne est belée le banc. Quand Bakanga ba dossier Kofi le milieu de qui partout. Quand on va le vivre en Kofi partout bon. N'habitez parce que Yemora Linga qui a noté, mais en tout cas, à niveau international, ça ne s'est pas parlé. Mais à l'Ekakana TV5. Est-ce qu'on va le bien pourquoi c'est le bon, je ne sais pas. Je ne sais pas. Oui, à l'Ekakana, je ne sais pas pourquoi. Peut-être aussi manager. À Linga, il était savoir quoi. Parce que. Il y a déjà bon, Balingi a noté dans le sens que. Parce que la chaîne, on a ce que il faut foutre. So bango mo va récupérer information te so ngolé il faut foutre bah j'étais quoi l'arrestation il y a célébrité bon célébrité na biso ba congolais oui mais célébrité par rapport donc on a tout le célébrité za penzate tout le bon bon Afrique oui mais à niveau là nous y a ba États-Unis à niveau africain oui. Mais ça célèbre. Très célèbre. Côte d'Ivoire, côté, il est trop célèbre. Mais la célébrité internationale, à sali action et belé na France té. Moni ba salonné to moni neti ba fali ba beta ki wana. Déjà mutunyo son en France ataza mondele. Quand tu es dans Oyo Arena, comme on a il faut mais il n'y a pas bêta Zénith. Tu as bêta Zénith, à bêta Zénith. Olympia si je me trompe pas. Oui, à bêta bon, à bêta bilog est belé dans la période de Awera. Mais il est moko personnellement. À bêta il est moko concert à Zénith. Oui. Oui, à bêta. Oui, mais si qu'on a zolobano actuellement c'est New Arena. Ne biloko yo ango mona Kofi alinga ki a bêta ngo. D'accord, Arena. Aboya ki Bercy pour image à Bercy, New Arena. Donc, il Kofi il est supporter en Kofi peut pardonner aux combattants tout ce qu'il peut faire, mais les New Arena là, parce qu'il fallait bêta parce qu'il y a plein à craquer. Oui, il n'y a pas de problème. Oui, ce qu'il fallait à Betty. Kofi est grand, vous en faites pas. Mais le problème est faire, ça dit qu'il n'y avait pas trop de bruit à niveau international. Peut-être Alingaï silence par terre, peut-être moi Alingaï a attiré trop de choses. Peut-être la stratégie naïe Alingaï silence. Mais, bon. Mais impact était. Ok. Donc pour nous sans impact. Non sorti naïf il fallait à la penda donc il faut pender à la bruit. Par le bilan on penda par canal plus par le bango partout il fallait manager naï a travailler en haut. À star planétaire. Donc et bimi si est à star mongo ya africain. Yo katsene bakanga ya wana so bakanga afali. Na minimiser vérité, c'est un géant. Mais na minimiser te mais na reprocher ba bureau. Bilo mususu ezali ko fongola ba porte, ko lobisango. Bon, peut-être balinga ki yango te po ba mona yon salle. Ko bimana epé sans bruit. Mais est-ce que c'est important pour nous à la conférence de presse à fixer opinion parce qu'il y a trop de racontages sur son arrestation, sur Negetia Bimi, est-ce que c'est important pour nous à la conférence de presse à éclaircir les fanatiques? Mais on a droit, le peuple a droit pour qu'on t'arrête. Mais il fallait que le peuple, ils n'ont pas communiqué. Herba Kangié, il n'y avait pas de communication. Herba Bimi, il n'y a pas de communication. Il est obligé d'expliquer à sa masse quelle est la raison au lieu de loba. Même président de la République, Baboya Koloba est malade. Mais Souka Bandimaki. Alors, Congolais a l'ingaka transparence. Alors, s'il y a la transparence, c'est bon. Faire la grande sœur, il faut pas l'obisaï. Même il était conseiller de communication, il fallait à l'oba. À moins qu'il y ait une confiance dans l'entourage, peut-être qu'il y a une monique à l'unité, il y a
Mais mutalo bala communauté mais tomoni ndona biso oyo alobaka mingi na kombo na ye Mark House abandi ba clash pendant ta ya prison tomoni ke azoloba te azali na matière te azui matière ya roya azui matière te matière soki ezaka sera bimi azui matière te mais na émission alobi mingi abandi mingi ambassadeur afali bon stade afali te wana erreur bloqué non au stade afali sur étonné au bidembika bloqué dans sa base nani communication wana te na lobby bon adversaire na bango ezaka fali mais babi fali mais na lobby boy fali aboy na yango bon fali à niveau planétaire fali autonome sa stade ça c'est Denis qui parle maintenant en tant qu'écran prophétique stade de Kotonda na ndenga mukede il go risquer même de déborder ça c'est un deux au monité na ibsaka yoti na bipe 007 pa oya na stade parce que 007 a oya na stade pourquoi parce qu'il y a comme enfant dernier ya ba wenge maintenant ba kolinga ba répondre na fali azana charge ya bana ya wenge na minito wenge mubimba o ba rataka na concert wana biloko iratai na concert wana siko wenga oya nango siko na nzoto ya nani oyo ya wata wata siko zo futa prix aola tanet médaille ya wenge ba otikeli charge ba tikeli siko charge yake na ye stade na ye mais wenge mubimba siko yo ba koya na stade parce que wata azana méthode nga na zala nango ta na obima lelo te maintenant na zala obima na bano reme na zala na respect à tous les vieux nanga na pesi mbote na passer sonika futa na pesi mbote na nan na zala kisoba zoba donc na zala saluer batu nyonso siko bandimi na bango nyonso ba yaki pa nanga ta on a koli na créer siko batu nanga au moins différence siko wata zo kende stade ya mbalo ya zo kende on a défi ya yé mais wenge lati nde akosala ngo plein mais to retenir pour le 29 octobre fallait on ça plein mystique fallait donc na lukana comprendre qui est ce garçon là mais il est mystique na ebisaka yo le 18 na bien ko coloniser pendant longtemps alors moi temps azana ba biloko ba bonkoko azana biloko ya yemoko azana mwana na maindo mumezana simana ye omonde ngobila sana à n'importe qui te pouvoir penza ya maindo mbeya pende pesa ngobila na ba pasteur na ba to mulili na ba to butu poko tero na ba to butu ba ya pasteur basangani oboye sani mais na bible balobi moi na butu sangana rate wana nzambe ne muta séparer mais biso ba to passer to yo mona stade ya ngobila sangana na banganga bon liboso to sangana kabila sangisa biso banakala tokenda ba prière na biso na bango mule beta biso voilà selon yo to selon bible bible lobi batu ya banganga na basana mais na lobi boye yo tanga na bible teke mukolo oyo Jonas akima nzambe bato ala balobi nini que chacun prie son Dieu le Dieu qui va écouter c'est le Dieu là oyo a sauver biso toko sangana na bato mabe mais nzamba oyoka mutu moko avantage ya ko sangisa na bato ezani nzamba oyoka mutu moko ya ye na kati wana apesi résultat pour na bato nyonso. On a cinéma profite au plus bien sûr parce que na koboya te na se mabila bato bambe baza yo ko yebisa mutafra mason te ke ndenge za boye ko fara masonerie ya lisumu basambela bayaka pe na église ba te yebongo kuna bosiko ngana we bande ndenge ya zana ona mutu nayi parce que yo mission ezarani mission na arche de Noé te na kati ya bible mission na nga c'est l'arche de Noé faire quoi. L'arche, c'est gagner les bons et les mauvaises personnes. Pour les préparer pour l'enlèvement. Voilà. Il faut aller nan. Ce que côté pananga Brit, ndumba ye Brit, na mini, na ondimaye. Après na bandi ko l'accès que mini ya mabe, tala boye lata bien. Azongi roba moulay na ko imposer été na roté yayi. Sans l'imposer. Les jours où il va changer, je le prends, na bandi ko expliquer ndenge na penel azali na révolte tango ba divorce c'est même mabele saimi andima isunzambe était pas moins de ba passer toi aventurer mais il a pris du temps maintenant ça lui requis la bino nazongeli tata parce à comprendre que rage azana ngwana ko meme musikati alors yemo razongi c'est ça la parole c'est le Saint-Esprit qui convainc c'est pas moi bon comme la parole dit hein bino ozo arroser mais c'est Dieu qui fait croire si toyena na mon un jour comme pasteur
Na sentir bon eza cas prophétique te mais na sentir olinga nzambe la linga nzambe mingi voilà en fait tobeta masolo ya ma Marie ma Marie asali 600 osaka la télé internet bon mais wana bato bandu bazaka na miniki na nzoto na mitenge eza so epusi ake babi ba pourquoi tenaki contre bon pona yo ba pourquoi tenaki adem poli maman naza impoli penda oyo impolite so ya solo penda maman komeka koswana na maman na te pa kofinga omoni mamari maman mboso yo ondire noko na ye kamara ne makango ne ya kala ngaku naza kosupsonne na kende ba vie mboso na tuni vie na mivie yebisanga oleka pa mero obende Bembo Samuel Denis na oleka ndeni. Bon on a tout dit. Na tout dit mboso na bivie. Pour ça la mboso na maman na. Yebisanga na petit nao. Tamuzo leka. Comme ça permettre tout se calmer tout lukayenga mona lukaye. Abi Denis mwana nga eloko te. Maman na yebi atsaka utite. Donc ba eba ni pété ba la famille. Mais bon, ça dit tokoi ko tolérer toi la démocratie. Tous en état de droit, mais tu peux tolérer n'importe qui te affine à n'importe quoi. Ok. On est là quoi na, bah tu vas comparer Félix na Kabila non. Kabila a dit une chose dans le pouvoir là. Problème ya Congolais et sa mentalité. Alors bien Kabila c'est lui qui a dit ça. Kabila ne peut pas répondre aux Congolais. Même des balobakio ayebi koloba lingala te Kabila ayebi koloba lingala mais c'est une langue soko na ba Swahili ba Katangé. Quand tu parles lingala, on t'appelle Papa Wemba. Ça dit pour na Katangé, Mouswahili, la langue lingala, c'est une langue des musiciens. Et ça culture na bango ba botama bongo. Les autres au monde bibeme na mort, Katangé banango kala. Na Katanga bibeme ya na ndako te. Banaka la mutsu akufi anga na mort ka pe ba kene cimetière. C'est comme ça au Lumbashi. Ça dit ba kola na mindele. Bakola bongo net en Europe. Alors, Kabila, c'est un Swahili. C'est un homme Swahili, un swahlophone, nyonso. Azanet anglophone. N'habite sous okopa. Baza presque anglophone. Culture. Bana respect à ba pasteur, bana respect à batou, bana. Donc, lingala Kabila boya koloba lingala te parce que ayebi angote te ayebi. Si tu bois ngana eba mobo to solo là. Le problème de Kabila, c'est sa culture. Alors, quand il ne répond pas aux gens, c'est sa nature. À répondre de la mentalité, à ma bien répondre. Maman Olive a bala Kabila. Quand tu épouses un homme cultivé, au commandant, cultivé. Donc, Maman Olive ne peut pas répondre à tous les besoins. Mais là, on peut expliquer tout. Maman Olive a sa maman Denisté. Kabila Azali félicité. Kabila comme les locaux pendant 6 ans, l'obati. Mais Félix s'est rangé, azamona limité ma tété. Babilo kwana ato frekata eba na mumele bali. Do amona kina kinwa de kola venanga kimbuta kinwa biado mela de nini ova je mona osenga avec kimbuta nyona calé na porte do biki na kota budini ba alonga abeng masine pesa damas so asisi opisi autant maman alongolinga na nzela. Tant on a eu chiffre. Or am yanke kokoma na komi kona ba diviser. Denis que wana ni na omela ngana yebi elo azomela wana yebi na koyeba ndeni na mona milinga na mona ni oh tamza mela tumbako tamza mela na cigarette tamza mela elo nini ngana yebi oh prophète na koyeba ndeni ngana liboso ya voiture na mona milinga na koyeba ndeni dia za mela mususu Batabandu bamela noa, batabandu bamela cigarette, batabandu bamela tumbako. Et pas na biso noa eza normal. Oui ba ngote. Oui ba te. Mais yo pe ba bamela dia moyebi. Bana na botama na mekate, ezaka na mutu naturel. C'est ce que déjà dit. Na mela ngote. Yo ba ya bangi tout ça. Yo la biloko bato aloba. Mais siko yo pena do kutaye mais milinga moyebi. Na moni milinga. Na moni eloko na éviter so eza cigarette po ye pa kataka mitu ya gomme wana elle nous a okata ngo asimbi cigarette bon OK ata meri bangi ya problème te biso ya manunu bangi ya normal pa na biso bangi lotoko na ba biloko neti ba lotoko biloko lokola nsamba ya normal ba biloko na biso quotidien na tongo bandi bangi
nanani. En tout cas. Ngai siko na zo chance nango te po moto ebeba déjà. Mais pour la maman Marie quand même tu reconnaître que à te maman Marie débordaki contre les maman wana za ba yanki to za ko kala na mboka bangwana po ba yanki mboka ba ligi na ya ville. Donc ndenge maman Marie wana za na aza mutu ya ya nani comme nani. Ya Fayulu. Batu wana baza batu ya Fayulu. Amuta bandundu aza Fayulu. Position où la police joue qui a arrêté. Très bien. Tu trouves ça comment? C'est très élégant. Je salue Sylvano, oui. À juillet, Kenaye, respecter 48 heures. Bakanga qui était, Kenaye pour PC pédagogie. N'enganabo. Procureur ya Matete, à sa convocanga. Atina une invitation, na banga na kenda. Absinga na bi ko kanga yote. Na ye ko peso conseil boité. So ye lisu na okanga. Comprendre babenga ngo pédagogie donc ba opeso ba leçon que tala biloko za infraction peut-être éviter au monde au lobby boy les infractions au monde au lobby boy les infractions pasteur soki moto malinga ko funda yo nga funda yo mais à ça les plaintes moi n'en ai pas à ça les plaintes mais ici là tu as débordé donc prochainement ne fait plus et c'est ce qu'on a fait avec cette maman il n'est pas embêté qui a fait un bateau et puis elle on est mabé parce que même battu des PSP baza nango mingi. Même papa là ta mounière on a batiaki na boloko quelque Gilles a finga maman oyo présidente azali président ya corps maman Mabunda Mabunda qui est lesbienne c'est une injure ce n'est pas bon gratuitement mon kolakenda kasho a compris l'impact ya kasho mona olo baso ebeli a finga ngobila a finga tout le monde batu idepes il faut batika eloko wana batika biloko wana même opposant batika ki baloba ngo même période Félix Paz la guine opposition pe loba babiloko mususu contre Kabila contre pouvoir mais là batu ba comparer bango mibale mutu na guerre nae mais on peut pas autoriser que lelo yo berere wana et continuer na batuté. Et comment tu as trouvé des marches à maman la biso Denise? Maman Denise a été trop sage. A sengi maman naya connaissant bien qu'aza mutafayulu a bengié a pessier pédagogie alobi analyser abimi pe maboko pamba te parce que maman nazaka munoko makasi yo ke nanda ka président obi maboko pamba et puis écoutez na maman na kutani pe na président boyo kota nanda ka ya maman président de moni ya ka scénario mais ya mama gina nani président ya mbiye yo kata ya mbayite ayambiye président azalaki na ye na mwana na ya mwasi bazalaki na ye mais représentation lisolo yo yebika biloko tosala na émission coupé et puis toki kosala nani wana na ye na nani po alexa moi bible et tout ça bon maman Denise mais cette attitude de la maman Denise a mais là Denise non c'est pas bien oui c'est pas bien elle a dit une chose ce n'est pas bien tu vois natika comme na maman Denise même na air mobile ni azali na opposition ko finga te bango nyonso ye maman Denise maman Olive bauti côté moko ils ont la culture de l'Est. Ce n'est pas d'insulter les gens. Naïb Sako, bah, soyez les respectueux, bah, nerveux, bah, mais la bango, mais bah, respectueux. Ça, c'est la chose la plus. C'est normal, bah, l'ouba, bah, brutal. Bah, l'ouba, bah, l'obaka, bah, brutal. Mais il faut dénoncer, biloko, ya fingara, bah, non, c'est pas bien. Na lobby, boye. Faut ici, là. Pourquoi, bah, kangi maman, c'est pour donner des leçons, tout justement. Pourquoi bakangi kabundu wana to okon mais en attendant maman a débordé qui a impoli et puis maman a lokuta tango bakangi akede pas maman livre pourquoi expliquer maman Denise que ba iba ke mongote azongi ndaku et puis nazoka mambo opposant congolais pe bo se respecter te bo vandi penda boyelo ko na église bozui maman na boke child boso Kabila ko ya mabangote ba démarche nyonso ba opposition ba fingaka yo nga penda ntake na ya na question na elobaka mais omoninga ba opposa ba komoluka Kabila bo luka epwani mbongo na ye ou bo ndima ye vous êtes des hypocrites vous avez insulté Kabila pendant des années et des années o ala mkusu komona Franck Diongo komekate Kabila kutu ko yambete Kabundi pe avant qu'il épuise ba luka ako ya mabango te jikaka azali dépotoir te
abunda combat na yemoko oyo kaka été bo finga ye surtout yé jongwa na finga ka été taba tsaye na boloko muta bimisi si Félix muto abimisi otiko non si quelqu'un est ingrat il est toujours ingrat Kabila kondima mututé yo pe ozana ozape na nanité ya ko salaka ba association la ba po benga Félix Félix était ton allié yemoka kati alliance wana mais vous êtes en bon terme botika ye ba mon livre ba vana tranquille mon lingo mona mututé pa iluka Kabila ba yate président Kabila ya mabango te bana position te pourquoi bobo benga Félix na bino ya ko appui ya Kabila bondimi qu'il est fort et Kabila est fort c'est l'opposant na lobby c'est opposant oyo à côté la Félix Lelo na poids politique c'est Jikaka batike tranquille abana Rwandais kasi boko luka Rwandais sous Rwandais vous confirmez Rwandais Franck Diongo ogeno luka nini tu te contredis non ne cherche pas oh to luka bateau to boloba force c'était à Rwandais botika Rwandais na quoi na to lia tabara biso to lia tranquille laissez-les tranquilles bo ka personne bo posa congolais bo vandi si penda bo itala bo posa papa ba vandi tala na ba député na ba ministre boyo ka maman moko boye niveau d'études to éviter il est qui to éviter il est qui dans un parti bo salé lié a eu chance bo bangi que maman Denise a récupéré maman livre maman Denise no livre baza bato à côté moko ba risakane moko azwaki garçon nani fils mukoko aki na posta manipulé a aider tom citoyen congolais azongi si yona zo sa ba bilona est azana EPPD non c'est ça le problème maman Denise pa benga yi maman na te po ayi ba été a opezeni na Congo il a quel message donc c'est ça le problème moi je suis content parce que le temps est en train d'enseigner Kabila le temps est en train de noircir les gens eux-mêmes qui ont détruit Kabila d'éclaircir maintenant de laver Kabila voilà ti Kabila laver yo me kondima honte wana temps wana te voilà ba pétage na bango wana te baza siko ba komi na suka mbongo ya te bande lote ba ke koto yo bazuye lote koto bazuite ya ngomoni ba moya osenga mbongo et pas non à pouvoir copier bango possibilité wana te laissez-les s'embrouiller. L'arrestation de Kabound, bon. Jean-Marc Kabound, d'autres gens, jusque là, même moi personnellement, si on a vendu, namigo zonga moi moukié, na o mono ndé na lali. Bon. Kabound a routi prison na. Du point de vue, on peut ça deux points de vue. On peut ça point de vue, ils ont 80% de crédibilité dans la rue. Oh, balaba les lobbies. Balaba les lobbies qui est sali opposition, il y a fabrication. Parce que ba on napenda séparation te raison ya séparation na bango ezate eloko ko kabula bango mibale comment ça mais lo nini zo kabula bon rue ezoloba eloba ke Kabound c'est nani banda kala ba yina bango Kabound akosaka ke azali muswahili ba découvrir mon procès à matiti ba longola été ponango ils a des fois ebimi lelo. Mais banda kala Kabound wa Kabound Kabound a Kabound trois noms wana mais on va y bien goût ba yebi que il a utilisé ce nom là na période wana ni DPS papa est mort a kufia na yebi que Kabound za muluba mais lelo eza lelo morote que ya sikeye en fait la rue résonne comme ça que Félix a fabriqué opposant na ye pour permettre ya que des élections. Là, c'est la rue. Je suis en train d'expliquer deux volets. C'est qui se murmure. Donc, est-ce que yo lobini? Bon, na moni Kabound a moins poli parce que banda kala soit côté na présidence, soit que na présidence. Bon, na mona président dit bon mona maman na osala. Bon. Il y a problème la politesse de l'autre. Oui. Et puis à Toboli appeler ba batou. Même Lanzela, Aza chef corps, il peut pas, police Aza en a pour Nayango. A Toboli bapne ya maman nani kuna Toboli bapne ya batu ya maman présidente a Toboli bapne ya banani, c'est un caractère mon impulsif au Yazana. Moi pour moi, il a déconné parce que le conseiller à communication à Malonga a été Serge qui était son conseiller, Serge avait quitté depuis décembre. C'est normal.
Quand on bali à Kepoto, c'est Serge qui faisait de lui. Un chef, on lui fait des faux directs. Chef Bassali Sakaye direct, parce qu'il a commis des erreurs. Serge connaît la communication. Dans le meeting, on a fallu pas ça la matière. Non, non. Ce qui y a Zalagi, il y a matin. Meeting, on a matin. Parce que Serge, c'est quelqu'un qui connaît la loi. Ayebi direct, ayebi nervosité à Nan. Oui, ceux qui sont là, on a faux direct. Ayebi ko kate loko il est kate ou il est kate. Alors conseil de communication ya basi on a muso azoki na 2 minutes bato balingo sepelisa nani pour aza impulsif. Aza mutakanda. On a quelque s'enfermer na kata chambre likolo. Abengi moi sine katanga aye. Aye na voyage. Moi c'est pas quoi évanu na si. Donc personne ne peut parler à Kabound. Ils ont peur. Or, Serge Bazaï bateau attend na air à passe. Attends Tombo qui a au côté maintenant a parlé avant une heure du temps pensant l'oba après à tourner mon compte. Là ce que tu as fait c'est pas bon. Est-ce que vous avez bien? Donc les gens qui manquent de conseillers, c'est ça la faute. Donc faute c'est un conseiller communication. Oui, oui. Oui, parce que un chef on le gère. Ponanga, ce sont des conseillers en communication, ne bazali na faute local. Mais comment expliquez-vous cette histoire au comité Kabound lelo ça dans la yango na lobi yoka boy yoka. Na peso version liboso que ça calcul politique. C'est possible. Je peux pas lever tout. Dans la source présidentialité, na solo ana président félicité, je connais pas ce qui se passe dans le siège de la présidence. Version wana na pesi eza version o ezotambola mikolo qui est théâtre parce que bana raison au kabonate pour ba comment une famille bana bandeko bayebani bana bayebani bandeko bayebani maman 10e rue ayebi kabuna mwana il y a aucune raison oyo ko kabola bango. Ça c'est la version 1. Version 2 Kabound c'est un ambitieux aussi. On a constaté que Kabound, avant une année calme, en 2028, Kabound allait accéder à la magistrature suprême parce que Bangaba paie ça un mandat. Mais Kabound, Abimaki avant net ma caméra. Caméra yokana jamais na président Kabila. Non, bayokana te. Akabwana na solo parce que belé bangame belé obima le temps c'est une prophétie non. Alors abima qui m'a pressé ndenge pe gouverneur ya nani Moïse abima il peut presser akwa comme un candidat peut perdre peut président peut abimi na ye mais kaka batu osomona donc abima il pressé et enseigner peut batu. Alors Kabound étant nerveux bato IDPS faut batika familiarité na président. Batika pe fanatique amokonzi ya mboka batika familiarité wana et puis de deux batika ba respecter ye parce que pas na bango même président au longolae c'est de l'impolitesse c'est pas bien les longa na télémeli mo impolitesse na yena ngo lelo na TV ba impolitu na ko solo na bino vous so comprendre donc ba impolitu les longa na bino to na problème en tout cas donc bref Kabound a combattu na ambition trop précoce. Les saliers n'a pas fausse décision à et salaire héros président Tindie n'a pas toi qui nous a soin. Kabound a négocié avec le président pendant toute cette période là pour Azonga. Ah bon? Oui. Il y avait un temps de négociation sérieux. Kabound a négocié avec la présidence, il a négocié avec Félix pour Azonga Naba. Attends, Azonga n'a parti mais bazala bien. Le président n'a pas accepté ça. Il n'avait pas de choix que d'être opposant. Ok. On a version B. Ok. Au moins une période de noir au Nyos. Silence. Oui, on a négocié. On a négocié, mais le président Enyet a été déçu. Pour le président, non, c'est trop, tous les habits et puis c'est fini. Alors, le président a résisté. Alors, il n'avait pas le choix, c'est d'aller à l'opposition. Mais aller à l'opposition, il est obligé de tenir ma proposition. Na yebisio que azaki na mauvaise conseil en communication. Même toi, nazana yoso na nasali kamona tu nakao. Position ya ndeni. Na peut-être ce qu'on comprend. À la télé, tout n'est pas prononcé.
Alors, Asali sorti médiatique il échec. Il est parti toucher dans le point où il va toucher à monter. Papa, la différence c'est à Kabila. Kabila Kozana et à Salema Kabila au dévoilé. Kabila n'a pas tout ce soit bien que na TV le loi bandoloba. Maman lui va bimisa moi biloko ndam mais qui n'a pas léché na sanya. Kabila kelana mutu mo ba mbongo ezaki pa na ye akitia nguma na kati ya coffre fort. Mutu ana chenguma na coffre fort ba fongola ba nguma mbongo za wapi. Oh na omona ba mbongo na bina kisi mbongo akisi maman lui va folola ke lokwana. Qui n'a pas léché. Ndé loko nga na lobaka tango que Félix aye ngabi ba passer boza bengra potolia. Pourquoi j'ai fait sortir ça? J'ai fait sortir ça parce que na monanga moko nde tolia. C'est comme comment finir président. Ça m'a choqué. Alors moi j'accepte pas les ingrats. Et actuellement tous les politiciens au moins que c'est le même comportement. Bah une union sacrée. Au moins dis-moi les changements. Je savais que Félix ne ferait rien parce que Félix travaille avec les mêmes personnes qui ont trahi Kabila. C'est lui qui a trahi là déjà. Il ne voit que leurs propres intérêts. Voilà. Le Félix que j'attends, c'est le Félix de 2023. Le Félix que moi j'attends, c'est le Félix de 2023. Ce n'est pas le Félix ici là. Le Félix ici s'est débrouillé, il est en train de se débrouiller dans un parti où parti na Moko bazo boudé. Parti ami bazo boudé batutu bazo simbate. Félix il est fort même nengazo travailler. Pour moi Félix est fort. Mais nega na ibsi Kabound tant a monique négocier simbité à kena méthode forte à m'identifier comme un vrai opposant en commentant des erreurs de parole. Ba bengi na parquet. Azaki sur ba okangaye premier tour. Batiki. Akadi ba okangaye deuxième tour. Batiki. Oh, il y a troisième mot, il prêté. Au moins troisième mot. Aïe, il y a ozong andako, mais va surprendre. Tant que jeep et vendre libanda, il y a pas soda. Moi, si na côté na kata comprendre déjà que ah Teresa obeba. Va préparer à quitter. Papa prison est l'homme bien. On go finga mutu, mais au côté prison. Maintenant maman Kabound ndenga zana. O comme tout na. Mais va msusu pe ba lobby asalaki nango nanko, aïe que soit tenu ba popo wana. Et vous mettez la justice. Non. Et tant que côté prison makala européen ça peut moi ami créer moi wana première intention à kinango. Wana ndenge bat balobi qui était constant que comme la lobby ba okanganga et tant ba okanganga ye ayeba ke ba okangaye wana ndenge bat bazoloba ba okangaye mais ba kangi était premier tour à Kamwe. Deuxième tour ba Kamwe, troisième tour ayi mais à la fin ba kangi et ayeba été. Oh mon ateka umela ina kati. Moi c'est abando pété libanda. Ah OK l'été, na ba asayi bilonini, c'est-à-dire ayi préparer té. Mbalo venda ayi préparer té ka oli avungule. Mbalo venda keli avungule. Té ya oli avungule té. Na lobi oli yango. Té ya oli té. Papa prisonnier nyoso to kena to bima mitakala. Tala, il y a aucun prisonnier privilégié na kata mdolo ni na kata prison. Oyebi prison té. Tuna biso ba tokota. Na yape na mutakala ba bolongola bilama na kati. Na miso abatute na vanda mabele kwa mtutu ya que grâce à Kedai la Jeep mais ba ko sala yango blésage la prison est obligatoire monde azana tunamukuna ko expliquer boya ke ba ya poto ba buko na sima na poto ba beto pe na même awa ba kolala yo loba ko buka il y a des pasteurs ici so moni vient nga tala tala ya ba secret musuto ko loba ngote mais ba torture avec continuer la prison à Makalo parmi ba malades ya zuana on a utilisé beaucoup de gens pour le faire du mal ti ya ninga basima ba déranger ye makasi na makala même nga batina batu ba buko na sima ti nga ba ko simba ti non te le fire olali libela kao mais ba ko ya bongo te po ba yebi nga na ina ba batu mais nga kota une opposition te OK ngai et ti batu mo boy ba monter nga histoire mais le solo mona yoka ki moi parenthèse que ma solo ba kangela pe continuer ba bi ezara montage te il paraît non
Coutinho. Non, Coutinho. Il y avait un mauvais projet. Non, Coutinho Azalaki. Non. La période, il y a Mobutu. Coutinho travaille avec des enfants de Mobutu. Azalaki un business officiel. Il avait son business. Il vendait vraiment des armes. Il avait son business. Il traitait bien avec les enfants Mobutu. Ok, mais on est dans ma solo, mais yokanga. Bakiza qui va monter là, mais après on a appris que. Te oya Kabila o ezalaki. Te oya Kabila kala la période en Mobutu, mais la période où ezali pendant message à Inango, il a été trahi par des pasteurs. Oui, sauvons le Congo et oui Angleterre et banda Angleterre bani tia ya nangwa. J'étais parmi les gens qui l'ont opposé. Te ngai nazalaki opposé nango. C'est moi qui ai sauvé cette situation-là. Peut-être bien monté. Naïté na informé te mais nga mutukutu na informé vie keba. Ndeza bu faut tambola. Magé nani faut tambola. Na sauver. Parce que ngai nazali na kati na masolo. Na yebi ndenge likambo banditi ndenge zosuka. Voilà. Mais parce que dans l'andi, passer rebelle, non, il y avait un groupe de pasteurs qui était là. On peut pas livrer un pasteur politiquement s'il n'y avait pas de complices à l'intérieur. On a ça présent. Quelques preuves. Non, mais il y avait non, mais tant que ça la sauver le Congo, idée ne rébellion. Mais c'est pas politique, ceux qui peuvent planifier on va benga Kabila. Mais ça bongo siko zandeni, mais na bien. Boyo katie zaini, c'est mouvement de veille non? Mais mouvement de veille objectif là on. On a tout. Mais la personne doit quitter parce que Bazaïd y a un contact, RCD, Bazaïd a un contact. Il y avait des contacts. Zabilogo Togo Sopana, le loté, mais il y avait des contacts. Les politiciens, comment dire qu'on s'arrangeait derrière Coutinho. Mais à Banaï mouvement et où dans l'Angleterre. Il y avait des trucs. Mais Fernando. Non. Likambo y a zeli punition. Ba arme asimaye arme anate. Wana la vérité, la politique ne ba kanga mutu. Mais le plan de sauver le Congo, c'est éveiller le Congo pour que les gens se révoltent. Mais avant, dans la période en Mobutu, ils vendaient des armes. Bon, ça na cop naïe. Bon. Mais si on a deuxième cop, na deuxième cop, Coutinho a toujours l'esprit politique dans sa tête. Qu'un jour, qu'un jour, il y aura un changement dans ce pays. À Kenya, sauver le Congo, tu peux ça, ma sécurité. À Kenya, sauver le Congo, c'est un mouvement. Ce que si Maïpé, Képé, renversé, Kabila, Képé. Voilà. Mais Kabila, mon enfant, mais les pasteurs commencent à faire des mains à coup pas faux parce que vous avez la carte. Voilà. Merci beaucoup, prophète. Merci beaucoup. Mais en attendant, c'est comme ça. Donc voilà, et l'autre golo. Tu sais quoi? Kaboun Sikoyo alingaki à faire entendre voix et pas Félix Alex Bango qui a faire père Bango qui comme je connaissais certains éléments. Ce qui bon indimingate non pas. Alors, il a des choix maintenant quand on va passer micro n'a pas un procès. Alors ba kasi ndenge ba tsaye caméra. Alors ba oyo ya sala na président. Ataba salaka ezali vrai na héros ekozama mon boulot parce que bilo muso lobby ezo simbaté un président de la République pour dévier l'argent dans le pays il faut ça la code SWIFT il faut qu'il y ait de banque à banque beaucoup même en avion de so avion quoi so ba intercepter mon na CIA tout donc ça na code SWIFT voilà ça la manière c'est ça tout est légal donc à raisonner ma bé Kabouni n'est pas le babambong non. Deuxièmement, président a un salaire à 2 millions et quelques. Un an à combien? 12 millions et quelques. 2 ans à combien? 4 millions. Hein? Il en a dans 24 millions. Voilà. Et à Mouké, ça l'a fait 3 ans. Millionnaire. Maman la millionnaire. Non. Né dans la consomme, jet à gosa, à la mongo, sans compter bambong à montre.
moto mo aoza na poto ACPK président alata Rolex na ye alata boy bilamba banini sans côté ba signature papa même Kabila wana signature musu penda copie ye penda bo signature a 5 nete au moins penda chèque à 10 millions ba avantage à boulot siko ah pauvre c'est un président donc on a avantage on a faire na ye azo sala net Kabila azo sala ferme na ye ateka ba pondu na ye na ba inter banini ba nyama misunine ezo teka siko pona yo démarche à Kaboul déjà ya faux. Aucun projet à Sika Koleko ya Félix c'était. Et il n'était pas mieux placé pour critiquer Félix. Il n'est pas mieux placé balé. Bakena président ce qu'on n'est pas Kabila bakena na ye. Akena te. Kuna na ngakate akena te. Nicolas Cheval. Alors akena du pouvoir. Akena peut pas Kabila na akena. Ba solo là, c'est la haute politique. La politique tout demande des négociations. Alors, quand tu es un politicien, on aurait pour les à la présidence de la République. Kabila a un secret à Congo. Le Rwanda, Rwandais, qui collabore avec le Rwanda maintenant. Pouvoir union c'est 5 COP et 5 négociation. Donc, un grand politicien ne peut pas parler comme Kabundi, comme il fait là. Mon l'équipe Mbangu. À cause de la caméra, à Koufina Bilongo na Mutema. Yango epesi poids ya kobima yango ba BBC politesse botosi ndima nyonso kufa martyr c'est la vraie loyal loyal voilà il y a ça loyauté Kabuna na ba secret d'état ya mukeka oyeba ki obandi ko publier Kabuna ya na mboko tricot na yo mona ndenga lataki na yebite na mona te Kabuntu ndenga yaki na ndenga komi le différent. C'est différent. En matière du colon, triomphalisme ne peut pas exister dans le tribunal. Bah, ça affrontera dans le tribunal. Vous n'osez pas course, vous avez la cour, il y a l'icolo. Ça la calme, bah, continue la jeep quota. C'est ça, biloko ils ont ça là que les Congolais moyen évoluer exact. Papa justice va bouna en angoté. Des l'île sur biso tout toi populaire, bah, qu'on a versé Kabila. Mais toi là, bayati. La bête 15 mois en prison. La bima na mona mutumo abuka abise pour ngate. Au moins nga kotiana, ogi mutabuki bisaza. Ogi mutatubi bis na mboka za. Donc nani mutanga kabundi ya kabunda. Na lobi na yo mutaza libanda te. Mutata molite. Ata oto ko saba marche. Et marche wana esimba kutu te. O batumbi pine. Batumbi pine, ça le loté. OK na yo ndenge okiana mama avanda kaka amona souffrance ndenge za na prison, c'est fini. Otiki moi c'est libanda, moi c'est apembe akoka libanda ye moko te. Kabundu. Ah. Oh batumbi ba pine. Batala kala musika ndenge oke prison. Continue akenda. Wapi bato baloba on était avec toi baza. A commis paralytique. Basa na moko nzamboka. Longa la comprendre. Papa. Na bien. Yo mona même mamolise ndenga za wana azo sala alamba me photo ya Félix Ezaki. Il sait ba mbale que na minute au présent c'est Fachi. Photo ça y. Yango moni a ça la critique ça. Voilà, à ça la critique na ye, il fait ses business calmement. Pourquoi Kabila a un problème na félicité? Il parle pas. Il l'insulte pas. 4 ans de silence. Voilà. Ayebi que maintenant mutonga na tikeli pouvoir ndeye mutakomi na pouvoir na komi citoyen. Yé mona nazo respecter. Voilà. C'est ça que nazo respecter. Voilà. Do yo mutu ozo ya obandi ko finga Kabila kutana ba soda na lupango azana ana audience na monde. Mais auto ça fait. Pas audience te. Ah bakasi. Ana mbongo. Mazo respecter Fati. Mazo respecter Fati. Yango bino so bokomo ke loluka mutako yakinga kata ate. Kangela ba porte. Na kangeli bino porte au nom de Jésus. Pas comme mec à la diarrhée rouge. Tu as la diarrhée rouge. Au côté pou, il va nous bimayo. Pour finir Rwanda comme camarade na bino. En tout cas, ce que l'homme soube wat mutu bo atele nga vidéo pe ya prophète. Kisinjora. Azola makambo ya bien te misu na yo zo kotele ndenge. Alobande. Oh, ce qui n'a supe na ba ngala ko lobo te ba ba face na lingala. Ce que nga lobele le kyo. Alobande. Évidemment, vous avez na mutazo loba na zo yokate. Ah la kondi mate ki break. Côté là qui est. Té dans le té. Dans la seconde. Batinga titre yo na pesi wata 48. OBC nani. OBC Avaldi.
Et si va dire oh, il y a façon de loba. Eh, na lobby boy, biso tozali. Biso tozali la loi boy, biso tozaba korubo. Ba utilisera biso. Po maye kauka na Arche de Noé. Muntu batina ili bosona. Korubo. Pourquoi ba omone la korubo? Eli tanga za na Torah de Kérit. Muntu ba otina na biloga olialandi. Korubo. Donc batina Colombe te ka biso ba korubo. Korubo butala moi noir, mutana moi blanc. Bitumbane pena alinga beta petit fali. Moni de jora fâché ma. Njora mutu peta. Ye benda cuisiner, mutu benda balamba. Ko salaire na mwana wana te mutu kufa. Babunana mutu a réfléchir réellement. En tout cas. Njora suko mutu ezika. Boyo bunana njora nde. Mais ce qui est vrai à la moi vérité. Benjora. Soko mona mirimire logo c'est que essuyer. Signifie bien. Njora en fait un jour dans un qui sait pas nani. Yawata. Ah bon. Wata bien. Oui, wata bien. Eza possible. Wata problème na ye ba finga ba perte. So on zo problème na wata ko finga ba perte. Ato fingi jibia osilika. Bon Karina ataka même nga. Bolimbisanga vraiment likambo na ngina lobasiko. C'est pas pour réveiller des plaies. Ouais. Karine Mokonzi place aza en tout cas, c'est juste eza vérité. Dans mon air robot Tanzania zo lokumpo na ye. Karine Mokonzi a fait des lives en train même d'insulter la femme de Weranson. Pendant yaza azagina wa tatoyebi puro douana, Karine même a eu des problèmes na banzoi, Karine ne sortait plus. Pendant que pas Wata, ce que Puro Douana, Wata est baraté que bon, première sortie, Wana, il a lobby. Tango Wata, Karine faisait des émissions à droite. Tango Wata, Tango Wata, il y a une jour rendez comme Tango, non, Tango Wata Bimaki, Poizo Makambo, il faut attaquer. Méthode Mabé. Méthode Amunga Bunda Kenango, Yangwana. Il faut qu'on laisse changer méthode. Il y a quoi attaquer Mouto à Witepano, à part Nani Agimo Poli. Fali. Mais soyez quand même Kofi, mise en disponibilité. Bah, on peut se mise en disponibilité par patron, mais patron appelle ça. On a bien Coco, hein. Coco. Tous les musiciens congolais, sauf peut-être Fali, tous les musiciens qui sortent, tous les politiciens qui quittent des partis politiques, tous les pasteurs qui sortent des églises, on va passer au Anandumba. Kindumba ngoto salango période yozalaka. L'idée wana salabo. Papa, kolanda kabato soit bimi abadi ko lobama be amutute. J'aime Kabila. Le seul au Congo qui est sorti du pouvoir, Azwa Koutou, médecin ou a commis médecin à présent actuel, chargé à médecine. A Yebisanga que Moutapé, ça y est pas Félix Ezaïe, a Félix Zouamon en balio, il est sérieux. Abi Azwa Komba Makas, mais jusqu'à aujourd'hui, c'est lui qui est le médecin. Il y a corps, mais où t'es pas là, mais où t'es pas Kabila. Il y a des gens que Kabila a laissé à Félix. À Longola Bango Tétilelo. Chef d'état-major, à Longola Sigot. Mon temps commis chef d'état-major, John Nani Kamara Nangat. Où est-ce que tu as dit? Nani Christian? Hormis lieutenant. Lieutenant général, Yet. Mais lieutenant, on a. Oui, garçon a commis à Matipoine. Il y a Banana Kabila. Il était le commandant de la ville Yagière. On m'a dit que tu as consacré Nzambe. Mboga na mboga Nzambe. Et là, il Moutayana Mbelu Yaner, na titulaire Yaner, bangonde batubaya, bangonde bamata. Batouala maouté pas Kabila. Mais ce sont les mêmes personnes qui ont travaillé avec Kabila. Yo comme commandant en ville dans la période de Kabila, ils ont hein? Jamais. Jamais. C'est-à-dire il y a des gens où les lots bazok aux avantages pas Félix mais baouti pas ya Kabila. Parce que Kabila les a bien traités, pas ici Félix consigne. Au monde moto. Bokeba les lots yo bo fingi Kabila ndoki Rwandais tout ça. Je préfère aller chercher tout le monde pour que tout bengana Félix. Luka makasi ne sika ko Luka et pas ya Kabilate. Ana tranquillité bongo luka les problèmes. Bobana na pétrole les ana kingakat a télémeli pétrole na binoté boya zo couloir na bino pétrole. Point barre. Donc kolana ba pauvre c'est o soka bima bandi ko fingate. On ko constater moi si ya Kabundi dans 3 mois, 4 mois nenga oza. Pour na relaxa prison. Très bien. Donc, épée sa leçon à bino nyonso. Moi, je suis pour l'arrestation à Mikolo. Oh. Oui. Et puis, dès qu'on a vu ça, PPRD, Kabila ne vous envoie pas pour aller insulter les gens. Moi, je connais Kabila.
Kabila ne peut pas envoyer quelqu'un pour aller insulter. Ils ont bandeko na biso ya PPRD. Ils ont bandeko na biso ya IDPS. Ils ont bandeko ya opposition. Ils ont ya Fayulu. 2023 ezoya. Ole bosa role. Bosa makelele. Ole bosa role. Boluka ko placer ba député ou ba koya. Vous êtes en train de faire des blagues. Oh, je vais passer président. Ole ki angolere. Félix a été intelligent de comprendre que je dois parler avec le président sortant. On doit parler, il faut négocier. Couloir, il faut pas négocier. Il faut une négociation. Si vous avez le pouvoir de parler. Au lingi négociation. Je suis la vérité des urnes. Vérité des urnes. Mandé Sila aussi là. Mandé Sili yango et Sili vérité des urnes mon anati. C'est l'Afrique, c'est le pouvoir. Merci beaucoup. Botika kofinga bakonzi. Voilà. To respecter bakonzi, to payer sa démonstration. To à la PPD, à la IDPS, à la nan musicien nan. Tout ça. Voilà, merci beaucoup prophète Denis Lessi. Nous sommes arrivés à la fin de cette émission. En tout cas, tout seul, moi, Marambo Ibele a détaillé bien. Mais le lobby, il y a André, Namouna Omwajar. André, Kemuta. Tu mettons un aïego, c'est un yon, on a bien un kangi na porte. N'a mon viega a fongolé vitre. Déli, qu'elle est là, la loi que vous salons dans le yoga. N'a la moni a milling, n'a moni l'autre. Et puis, biso la bande de banque est normal, biso lika est normal, biso tumbako est normal. Prophète, namoni Ladi Balunga. Non, Ladi Balunga, ezali chanteuse moi Bimisi Nzembo. Ok. Maman na chant, musungi ya kokamwa na YouTube batalango. Ce que tu as appelé mission na biso moko outil. J'ai la noté. J'ai la noté. Donc na lo Ladi. Et puis Ladi c'est meilleure santé, ça outa ki orchestre mon songola wa. Na se ba bato ba outi na orchestre wa mais abimine na propre na mikili. Nzembo zo cartonner danser. Donc bato ba luka na YouTube bo va consommer en parce que danser. Moi ce kitoko sexy biloko to na biloko nyonso to senga na musique. Et puis ayebi koyemba. Nzambe nani vraiment Ladi Balunga mosunga kokama YouTube. Nzembo kitoko moi na fulio. Obi ma meilleure chanteuse année. Pour après Moïse Namonier. Namonier et puis Yannick Nzonda. Yannick Zonde Fondation Mulundu le meilleur de meilleurs. Stone Mukendi les minorais congolais. Ramazani Amissi Fondation Ramazani Amissi na PCP au même moment na Pesimbo Telisusu na Jimmy Belao, l'homme fort, l'homme stable. Oyo Azali là na PCP Mbote. Zila. C'est bon prophète. Moni nani oyo chef de terre o ba mo benga siko mokolo mabele. Oye bien. Chef de terre. Mohamed Moleka. Ah OK na oka kombo na. Biso mwana na bongo. O abwaka ba mbongo boye yena Steve Moto na yena Stone Mokende ba abwaka ba mbongo pa ba wata. Wata mikolo zo respirer yango azobe ao ya manga sute wata dimi ya bambongo nyonso babwakeli na ba concert il faut na landela ngonga itata na yo. Donc vraiment Mohamed Moleka félicitations et là on a aussi un garçon aine na ba projet pour na mboka ça c'est très bien. Et quand quelqu'un amène des projets, cause na mbongo ya problème te. Il y a une famille no déjà problème te mais que ça la projet oyo que peuple se retrouver c'est la chose la plus importante et oyebi papa oyo fipiko Paul Fipi. Atininga message pour na. Oui, atininga message. Atuninga abia lela yo fort. Oh. N'habite to ya déjà l'agence. Ouais. Abi yebisa ngamoko na yebso personnellement. Ça je ne flatte pas. Asa prêt pour soutenir l'émission. Aligné Paul Fipi pour misala ebele. A comme sponsor na yo officiel. Alobi garçon pour ya solo garçon mo mulaibo pembe boye tout ça. To lugi ta yo tomber yo. Abi alobaka bien, alobaka dou. Abi yena alobi la ngonde na boaka kae eleki mbango. Faut la landa yo. C'est dit na lobaka malembe moi na biso. To sepela be banda costa bazawana ba leketu déjà parler dans ça dans la poste la rada facilitateur mon ngai. D'accord. Yo linga leka kuna ndeni. Te na bi ça a besoin na ngai. Bon, elle est capable prophète. Ah, les questions sont nées. Nabosani. Prophète Denis Le Sazao. Prophète Denis Le Sazao. Merci. Pat Preston. Après cousin nanga, azoyemba kitoko auto bimsa album na plateforme nyonso bolanda. Jacob J numéro 12 pour voter na Vodacom.
nzamba pambola bino Ladi balunga musungi ya kokamwa YouTube to be na star na biso dimbanda bazouele donc kota na yo na nenga sima boye star na biso pour se présenter Vandara boye kombo nanga Patrick Rash Bemonio. Patrick Rash Bemonio naza artiste musicien ya province ya bazouele na buta esika mo pasteur Denis Lesa populaire net na film na yo ya vesado tala na tinela de ba message belé na komata trop c'est-à-dire nde na yo sala nzembo ya ICD souvent na banzembo nanga ya province na dédicace père na boka père mabanga ya trop siko tana lo chasse o yakin na bité na yo zonga bongo te sac na mona perdo na bike ba fan nanga ya province ya bazouele ba ozaya osepela ya blague te ozo beta style na musique bon na beta rumba na beta rumba na chanter rumba OK déjà na actif na so enregistrer banzembo album ou comment na sala idea single nde na yaki boy na sali single mais kuna pe na sala idea banzembo mais anaki na sali single chanson ya ICD de ICD na marque na biso kuna yani tikotia magambo na si yani tiko répondre ba jaloux na sala pe chanson mo rumba véritable amour donc na banzembo na tout mabanga pereza mais gara no yo ça yo que ça biso ta mo lo mo ata mo vocal ni ezala donc véritable amour la personne qui t'aime envie à toi c'est que les autres ne voient pas et tu dois respecter cette personne. Ce n'est pas parce qu'elle t'aime qu'elle est faible, allez-y que les autres n'ont pas. Souvent nous les filles, celui qui t'aime s'il vient te voir, tu les reçois mal. Mais celui qui te boude, s'il vient te voir tu trembles. Toujours de la confusion à l'amour. J'ai vu quelque chose à toi qui fait fuir les hommes, parce que chaque temps tu prends de mauvaises décisions. Que Dieu t'envoie, choisis-moi à présent, aimez-moi maintenant, et faisons l'avenir ensemble. Olingo lingongo, kakasoki nganaza na mosolo vesa. Merci beaucoup, prophète Denis. Moi, message pour la miniki na ndoto. Moi, na bimisinga miniki. Voilà, non, vraiment, il faut tout soutenir. Nga benda na mvesa lokwa to monio. To bando bwaka yo, to bando soutenir yo, to bando kanisa yo. Et puis vraiment artiste boyé, il faut tout son. Mon artiste sous ba ou intérieur mais bazan musique na nzoto. C'est comme si on les voit pas. En tout cas, ceux qui single on est bimi. Kozangi te au tin de la biso pesa biso toujours ba news chaque semaine pour permettre to kokako la Peter nyonso buta kuna elani buta ba Peter ya buta est-ce que vous êtes là? Voici la star. Voilà. Boss nanga ni kwa kati alinga ko ya trop na province ya bazouele mama Carlotte ya Gito mama Minata na Masia donc bana bazouele balinga ko ya trop rêve na biso za la un jour et tonga na yo et comme appelle na bazouele na biso bandimi baza prêt ba kozela yo rêve na biso pe un jour ya vesa pe abeta to ya go yamba na aéroport net na film donc bana bazouele bana buta bondo baye donc artiste na bino Patrick Rash Bemonio déjà téléphone na yo pour na bato ba pour ça contacter oui ba fan na no bo s'abonner na chaîne ya Patrick Rash Bemonio officiel pour na numéro ba go sponsor na nga producteur Roger Kwate Big Master Dollar Rouge na 082 190 63 69 82 190 63 69 do bana bazouele le tout bo bana poto Kinshasa ba benga numéro wana 82 190 63 69. Merci beaucoup mon frère, te souhaiter plein succès na carrière na yo et puis discana et ça succès. Oui, ça na déjà un sembo bimaki na epe na présenter ngwe pa na papa yo kapé dédicace na prophète des nations ayo ka mabanga na ai sili ai fulami déjà. Na ebi kelelo penza na betinza la masasi pour na kutani na prophète lelo mambo ike bien. Merci beaucoup. Otika biso to sisa la biso émission. Alors prophète Denis, nous sommes arrivés à la fin. Et te souhaite bambote silagi. Tembote silaité, et Ntozana Maurice Kalakala, le nouveau patron. Et puis Ibrahim Zapa, on a passé mbote. Donc Mikolo mabang ezai sumingité. Tous les mabang productifs il faut longue. Na pesi mbote na maman Denise Nakero, na Bedachour, le patron Bogos Moutavo Dasiti nani docteur nani l'été dakati bango ba kataka kabila. Ba de belé oria za motete là. C'est-à-dire azaka ba style monette pesa kabila. Mona na été
asa bado yende fait na bango tete ndai maborobange tete daya zali lipi atongi bimeuble na bisie abetelo mo na kabine tete daya zali bon atongi ba immeuble vraiment il a fait de bons temps à soutenir biso un moment peut photo soutenir so ba moment oyo azo sala ba finition bandako c'est vrai il est plus trop actif mais ton numéro déjà sala biso yango na reconnaître kai toujours jusqu'à ma mort je lui serai très reconnaissant et puis na pesi mbote lisusu na yo moko Vincent parce que nazo sepela l'émission na yo bato azo sepela pour toujours réfléchir tout très bien et puis bato belé style na yo émission ba sepela Vincent to umelia ah oui er moko pe bogo ya pe osainga maman na cadeau jour anniversaire parce que to bundinga na yo oui que to bunda na yo nazo rappeler émission liboso beta so 90 combien to dala liboso piscine voilà merci prophète et puis nani yo ya Suède andima ko fort nani mutuna biso nani alimbisa kombo nani mutuna biso ya Suède nani alerte plus alerte plus donc vraiment mon collègue journal alerte plus yé mutayi sanga mais yo mona na raté tala ba grand journaliste ba moi il est parmi bateau ba cita yo et puis vraiment nzambe a pas molé faut pas bateau azo identifier yo kaka mamo livre non vraiment na clôturer na la dit balunga en tout cas moi no ya beti banzembo koleka bano batangi ma musique na mboko ya beti benda musique et puis je suis fier ayoki album bimi mikolo mais ateko iko ezati mais na yoki eloka petit nanga oyo nani dynastie azakaka dynastie azobeta na ibonga na dynastie na yoka nzembe mibale ya leteta wana na oyo oyo nani oyo oyo bangoti nzembo bapakata bakopakata bango oyo bakopakata bango nyonso basangani bakopakata na nzembo aleteta wana ebi nayoki nzembo ya ayebi bien il faut natala bon ba on peut batindeli ngango te en tout cas nga mona nda o débrouiller batindela nga banzembo fere yebsaka batuna yot bakotindela nga banzembo te merci prophète Denis Lessi bisango na osala ngundeni kana munoko merci prophète Denis Lessi merci na babone nyoso il y a la voix du peuple botali biso lelo donc déjà retenez que émission Koti dans l'émission de talango lelo né anniversaire il y a prophète Denis Lessi donc bobtindele ba cadeau ba message ba vidéo déjà on va permettre un chat numéro non ils ont un peu public lelo émission pour ba ça ba message de vœux au ça la bien donc na numéro na tient c'est émission lelo na prophète Denis Lessi en tout cas 5777 voilà en tout cas bobenga elongwa kaka après yango elongwa bobenga et au ça la bien makasi les anniversaires na tchango na tongo pour que bozo apena terre au souhaiter joyeux anniversaire au ça la bien merci na pause ça au caméraman assuré merci na Dari Diwanté ça pour la prise de vie et merci à tout au Talibiso tout le monde année prochainement bye. C'est vrai que la classe est la différence, mais cette fois-ci, la classe en chair et en os à votre disposition. Et c'est là à travers le Flat Hotel Tenasia. Le Flat Hotel Tenasia met à votre disposition des appartements équipés de chambres et suites avec un confort moderne. Une salle de fête moderne pour toutes sortes de manifestations, anniversaires, fêtes de mariage, réunions et autres. Pour ceux qui adorent la restauration, il y a un restaurant VIP à votre disposition. Un nightclub pour les amoureux de l'ambiance responsable. Un service traiteur de renom. Et pour ceux qui adorent rouler en sécurité et en luxure, le Flat Hotel Tenasia met pour vous une location des véhicules des marques. Le Flat Hotel Tenasia se situe dans la commune de Lingwala sur l'avenue Kalembelembe numéro 256 à 2 minutes de l'avenue Libération ex-24 novembre. Le Flat Hotel Tenasia, la classe, la sécurité, l'assurance en chair et en os. Mbote na biso bandeko, ngai Dr Pichu Tondele,
naza pharmacien ya formation, nazwi formation na université ya Kinshasa na faculté ya pharmacie et puis nasali ba master na niveau ya université Marien Ngouabi pe na niveau ya Canada na transformation des agro-ressources et puis préparation de cosmétiques thérapeutiques naturelles. Nazali ko œuvre na laboratoire CRMTA ou ezali laboratoire médecine spécialisé na production ya ba phytomédicaments, c'est-à-dire ba kisi ya partie ya banzete na biso ya Congo. Ba kisi nyonso o bozomona awa na CRMTA et subir ba essai toxicologique et puis ba essai clinique ou ezo ça la différence na biso na ba tradi parce que et subir quand même moi ba étude et puis ba kisi o eza na CRMTA ezali homologué na ministère ya santé, c'est-à-dire ils ont la autorisation ya mise sur le marché na niveau ya mboka et puis libanda ya mboka ba kisi oyo tozo produire na CRMTA et koki ko komama na n'importe quel médecin partout à travers le monde. Dans le laboratoire CRMTA, nous avons deux branches, branche cosmétique et puis branche médicaments. Dans la branche cosmétique, nous avons dulci au collagène, pour ça, il y a un sérum, un savon, pour le traitement, il y a un tampon, un ndouta, un ride, un poche, et puis un cerne. Nous avons dulci réparateur, pour ça, il y a un sérum, un savon, pour qu'on associe gel douche, pour le traitement, il y a un bouton, et puis qu'on répare le poissonaillot. Nous avons des cheveux pour ça les lango huile nango na shampoing nango pour le traitement des cheveux abîmés, des cheveux haut et baby, des cheveux colorés, ils allaient ko botisa suki noki et puis ils allaient ko retarder repousse ya ba cheveux blancs. Tous a pena parfum na biso o to sali à base ya banzete na biso ya Congo. Spécificité nango ils allaient ko kitisa yo stress na kati ya nzoto. Na branche médicaments tous allez na méamycine, sirop comprimé, ou ils allez qui na biso ya ba mib, ba levure, ils a anti-poison, ils allez traiter ba problème nyonso. Il y a des poumons, tous allez na qui na biso diazostimile, ou ils allez traiter ba différentes formes d'impuissance sexuelle, total éjaculation précoce, dysfonctionnement érectile, manque de libido, azospermie. Tous allez na qui na biso zingenalis, supo, na comprimé, où ils allez traiter ba différentes formes hémorroïdes internes na externe, ils allaient régulariser le cycle. Il y a ma maman, vous allez na kiss na biso sensifos, où ils allaient kiss il y a malaria, présenté sous forme de sirop comprimé. Vous allez na kiss na biso méamycine crème, où ils allaient traiter différentes formes. Il y a maladie, où il y a ploposo, mycose, où il y a na makolo ya bana mibali, maladie empêchement palata et pas ya bana, na maladie msou ya loposo. Vous allez na diazolex, où ils allaient traiter différentes douleurs climatismales, douleurs ya mokongo, paiement, allergie au pollen, vous allez pommade tomolingo ya papa na biso tondele diazolo, vous allez na méamycine crème ndenge na tamaki, vous allez na allium, où vous allez kiss na biso ya tension, vous allez traiter hypertension, vous allez na borex, où vous allez kobomisa système ya papa, vous allez kokomisa yango mulai pe monene. Vous allez na menga kiss na biso ya makila oyo ezali kozongisa makila na bato oyo baza na problème ya anémie quel que soit son type ya anémie. Et puis vous allez na tisane Dr Malson oyo ezali tisane na biso ezali ko traiter ba myome, ba fibrome, kyste ovarien et puis basi oyo baza na problème ya kubota. Vous allez payer na diabétine ou ezali kiss na biso ya diabète et puis vous allez na anti-poison na biso ou ezali ko neutraliser poison na kati ya makila.